Badisque ya bato tu esimbi yo, disque ya bato tu baoloba otalanga na émission, disque ya masa wana olobi wana ya mission otangelinga wana, bato bayebi combien les chansons na kati? Bakoyebaka ba 3, ba 4. Bayebi nango banzembo mosusu te. Ye mpe disque ne eyokana te. Ah, numéro 1. Te, numéro 1 ya musique ya mabe. Numéro 1 ya musique ya mabe, tobona biso tala numéro 1, mais numéro 1 ya musique ya mabe. Disque ya motu oyo eyokani, bamusiciens to babimisi badisque bango, neti disque ya Koffi Olomide Légende, neti disque wana nini, nzembo oyo nini, nzembo ya Koffi Olomide abeta na Davido, eza eyokana ti ezobeta partout. Nzembo ya femme ezobeta partout. Disque eza kitoko. Mutu na mutu amemaka disque ni malembe malembe. Mutu asala promotion ni malembe malembe, aza ne pressé na mutu te. Ye soki aza mission, alingaka kotia bato mitema mbangu mbangu. Comprendre, bato mosusu baosala bango makambo calme calme, baosala bango calme. Neti disque ya Koffi eyokana makasi, eyokana, ezokenda mpe na ndenge nango, makambo nde ezokende malembe malembe na ndenge nango. Toza su disque neti ya papa Hervé, ya Ferre Gola. Dynastie. Yango epesi ye bilobela. Soki eyokanaka te, bilobela oyo to ezolobama oyo mpona disque ya Ferre, okiti lunettes, nga mpe na kitilo lunettes. Totelema. Nga nayebi. Pepe aza baproblème kuna Braza. Yango nga nalobi te, aza na problème moko te. Koffi Olomide aza na problème moko na kati ya Brazzaville wana te. Aza na problème na mutu moko te, ni na président. Kozala na problème na kati ya Brazza eza foza problème na kati na présence. Oza président, eza mosa mokonzi. Soki ye Dabira alobi ke, général Dabira alobi ke Koffi Olomide akatisa te. Oh. Bakoloba na bango te, me bayi mboko. Bon, tokotalaka si vraiment, tokotalaka si tokomona yango. Nga nayebi soki eza farafara te, eza nde soki Koffi Olomide, soki nga nasepeli mpo wani Koffi Olomide abete kao. Koffi alobi na eloko moko, yoka eloko Koffi aloba na soki oyoka yango te, yoka yango. Koffi aloba eloko mona nini na nzembo ya nini ya mbembe. Koffi aloba kundanga, yoka na bakundanga na kunda yo. Yaloko Koffi alinga kunda Landi Japonais, nga mpe na kokunda ye. Kasi biso toyebi Koffi te, kundanga na kunda yo, donc olinga yango te. Donc nga nakolinga te jamais bakundanga, nga mpe na kokunda yo. Donc kundanga to kunda yo, vi alobango eza patio nini, kundanga nakunda yo, takataka, kundanga nakunda yo, kasi kundanga nakunda yo, vi alinga sali ta kunda Landi Japonais, mais nga so na kokunda ye. Yala tokata émission. Yango nazoyesa bato, nayebisa wasi baso, bato bazela kaka oyo loko nzembo nayembeli Koffi. Bilobela oyo. Bilobela oyo ezoya. Pesa dédicace. Bon, nga nayebi te, nga nayebi te relation na bango nde baza nango, mais baa na relation na bango banda kala, ye na ye. Ti basalasala bavantiere na kofinga Koffi, bana barelation na bango. Donc tolanda na biso bango te, bayebana. Seke yo mpe kofinga nyonso Odile te, sengaka Odile pardon po bango. Nga Landi Japonais, nga Landi Japonais soda dsp, nga mona bandi makambo liboso ya bato ebele. Nga Landi Japonais to naobeta makambo, naosala makambo bato bazala te. Nga Landi Japonais responsable lokola nga Landi Japonais soda makasi lokola nga, nakende lokola guerre mo eza nango ya mokie na pays mo ya mokie, mais nga nakesenga sikoyo, nga pays ya monene boye, nabetaka masasi na bombaka bato, nakesenga pardon. Ah, wati baso vraiment ekosalama te. Esalama te. Nga kesenga pardon, nasenga pardon nani? Nana intérêt moko te nakesengeli pardon na ye. Makangwa papa babengaka ye mama. Wana bino nyonso booloba bongo, wana bino booloba bongo, so bino booloba bongo, nga nayebi te. Mais nga nayebi na nga kita mosusu, bato mosusu bakosolola mpe na ndenge na bango, bakoza barelation na bango. Bato mosusu bakosolola mpe na ndenge na bango, bakoza na bango. Mais eza bato mosusu, bato bazokamwa yango ya ndenge nini? Moni bato baokamwa yango ya ndenge nini? Bato baokamwa mpo ya nini? Ke motu ofingaka motu wana, mais nzoka nde bosololaka na bino na ye. Elongo wana olobeli kaka mare eza ya ndenge nini? Koffi Olomide aza motu azalaka respect na makambo atali baa basi, arespectaka baa basi makasi. Oui, nazoyebisa yo. Na mama si loko aza mwasi signalé danseuse wana. Ayebi mpe ke oyo eza mwa ya bamama, il faut bazala na mwa respect na bango mobo okoprendre. Yango wana ayebisi ye eza kaka te bato bakanisi mwana nsuka, bato bakomolobaki, bato bakomolobela yango, epesi polémique ya o Koffi Olomide alobeli ta mosusu ke mwana nsuka wana boye, o mwana nsuka boye te. Mwana nsuka eza ndenge nini? Mwana nsuka eza oyo ta mosusu ke pechu wana danseuse aza mwana moke na badanseuse tu baza wana. Yango Koffi Olomide ayebisi ke mwana nsuka kanga ta mosusu etirete wana, ekomaka kaka bongo. Alobi mabe te, ayebisi ye kanga etirete na yo. Pardon, bino bolukelaka Wenge baproblème, baoboya na bao makambo. Okopa badisque bato ebibi yango, omoni ke papa Hervé. Eloko oyo nde esali yango, epesi ye bilobela mpo na disque affaire eyokani. Ntango azoyoka kikangi yo te, ntango azoyoka visa te, ntango azoyoka nzembo soleil bayembi na Ferre te, eza combien? Ezokende, eza likolo ya kitoko. Yango omoni ke yango nayebisaki oyo awati baso, moto akoliesa miziki te, okokweya. Yango miziki fo oliesa yango. Yango moni ekonda simbi touche na clip. Asimbi touche. Abokoliesa clip. Amesana olesa pe. Kasi ti baclip tosala, tala papa nayebi awa bamusicien tu nayebi so musicien bayebaka akomi na mbongo ndeni, musicien bayebaka akomi na mbongo na baclip na ye. Clip oyo abandaki na ndenge apasi, otala frère na biso, tala orphelin ya pamba ye, baba te, papa te. Omoni abandaka na balabala, bilamba mo ezanga ntina. Ntango azwi mbongo, akomolata costume, abwaki bilamba wana. Mo ndenge ezalaka clip nde batala yango. Yango na baaméricain bazalaka ndeni mo baosala baclip bavilla, aolasa mbongo akomi nango, aolasa clip esengaka bongo. Yango moni musicien na kolesa miziki te, ekitisi ye. Koffi Olomide, nga landi japonais, nga naza soda DSP libindi moko. Naza soda ya Koffi Olomide. Nga fo nalobelaka kaka bolamu ya Koffi. Okopo fo naloba yango, koloba te eza farafara. Koffi Olomide baobeta farafara na musicien na toyebi te poani mpo na nini. Musicien wana ye moko ndenge aza bola miniti oyo, motuni eza nao bien te, moral ne eza nao bien te. Ntango azoyemba boye, azoraisonne makambo mosusu aza nango, okompane. Mais siko Koffi Olomide ndenge azokende ya Brazzaville bongo, aokende aza ni normal, aza na problème ya motu te, aza kitoko, obeta conseil ne makasi. Mais motu mosusu aza boye, ntango bando oyemba deja biso araisonne kaka aperdre déjà, eza farafara te. Bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Mbote na balandi nyonso ya Congo Esengo Officiel Télévision Plus. Mbote na baye bonso bazwaka mpena temps ya kolanda biso. Libaku malamu lelo na kati na bandako na bino, tokoti mpena bandako na bino mpona koloba na bino selon baactualité oyo ekotambolaka mingi mpenza na kati ya YouTube na biso to mpe na kati ya batelevizio na biso. Et merci na baye bonso mpena bazwaka temps, libaku malamu na kolandaka biso. Baprésentatrice na bino, baprésentateur na bino, mbote mpena na bino ezwaka esika ezwaka bino, kopesaka biso espace ya kolandaka biso na niveau ya batelefone portable na bino, na niveau ya batelevizio na bino. En tout cas, merci na bino, parce que c'est pas donné à tout le monde de prendre son temps ya kolandaka baélément alors que aza obligé te. En tout cas, topesaka bino merci ezwami bino. Merci na babone na biso nyonso ya Congo Esengo Officiel Télévision Plus. Yo oyo okutani na libaku malamu ya kolanda émission, peut-être osabona te, papa, mama, kohésite te, abonne-toi, abonne-toi vraiment sur votre chaîne Congo Esengo Officiel Télévision Plus. Ce qui veut dire que yo, mesdames et messieurs, tikela biso commentaire, tikela biso j'aime, ezalaka très important, et puis partagez biso vraiment live. Napesi mbote bongo na général manager tonton Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa. Napesi mbote bongo na ba parents adoptifs na ngai bongo, namoni mpenza bongo na général manager tonton Clovis Fimpa et général manager tonton Clovis Fimpa ya mama Doris, pourquoi pas au l'âge du stade de Martyr, tonton Guilain Fimpa, je salue affectueusement. Et là aussi, c'est mon papa et Moussala Malamu âgé et à toute la famille Fimpa, je salue affectueusement. Je salue Mayatou, mama ya moto, balata Gucci bayeba ete, balata Louis Vuitton bayeba ete, tokolata yo na ko amdiwa. Et pourquoi pas à monsieur Sam Koko, le nécessaire, motema ya mama Aimé Koko, charge ya coffre fort mobimba. En tout cas, merci na bino, merci na baye bonso partout ezwami bino. Là, à partir de États-Unis, je vois Elvis Alomba, Elvis Alomba, bazo nyonso batiki na ngai yo. Et pourquoi pas Ottawa, Paris, Bruxelles, Londres, Angola, Brazzaville, Pointe-Noire, Kinshasa, partout ezwami bino. En tout cas, namona bato na bamatadi wana partout, na baboma bazokomelaka nga awa, tolandaka yo awa, mosala malamu. Bino pe en retour bozongisela nga ka bo s'abonner s'il vous plaît. Bokotuna nga bolobi awa yo obetaka pena sete na ko s'abonner po ngai soki nakosalaka mosala en retour nasengaka bino ya important te. Ya important eza kaka tikela nga commentaire parce que eza pe na esika oyo tobetisaka bino libaku. Alors lokola naza mutu esika nabetisi yo libaku, yo zonga penza mwa moke sima, limbisa pe tikela nga commentaire. Aimer ekosala bien. Et sur cette plateau, mesdames et messieurs, je suis raccompagné avec Landry Japonais. Nalobaki déjà bomesana na koyokaka ye, bomesana na plateau oyo vraiment mikolo tokozalaka na ye parce que actualité esimami na maboko na ye. S'il faut tozala clair, tokosola de tout sauf rien. C'est une manière de mettre le main dans la pâte, mesdames et messieurs. Tokobeta pe porte na bandako ya bato misusu. Alors je te salue que derrière la caméra Charo et sur le registre je vois Arnaud Matmona oyo asalaka nga mpena nazala kitoko boye, napesi ye mbote vraiment mingi. Et Charo, si tu es d'accord avec moi, fungola nga nakotisa Landry Japonais na kati ya plateau na nga. Landry Japonais, je te salue affectueusement, bonjour. Awati baswe wa makambo esika ebandi. Donc en tout cas, Awati Baswe, napesi na mbota trop. Napesi mpe mbote na cameraman na biso ya kitoko Charo, napesi bambota to oji, napesi mpe na le grand réalisateur yemo Arnaud Matumona, napesi bango to mbota trop. Landry Japonais, soda DSP libindi moko. Nga nasekaka na esengo so tolamuki journée moko tokutani lisusu. Tala kaka totoleka toya bato ye batiki biso, mais tokutani oyo lisusu lelo. Donc en tout cas, yango nakumisaka mingi Nzambe. Yango nazoprofite, nazoyisaka bato le 9 mars oyo, bato baya na cinquantenaire wana, prière ya mama Miriam. Aza na mama Miriam Tsangala. Mama na biso, mama ya motema bolamu. Aosala prière moko ya makasi wana. Nazoyisa bato baya to nazoyisa bango, nazobenga bango makambo ya Nzambe. Makambo ya Nzambe ezalaka jete, makambo ya Nzambe ezalaka jete. Donc bato baya mpenza, baya le 9 mars wana à partir ya 8 heures ti 12 heures, prière esili. Omonaki makambo eza ya bien kaka prière ebandi banda 8 heures ti 12 heures. Prière esili nango, soki ba 11 heures oraté. De peur que abetisa biso libaku te, c'est vraiment une bonne chose. Alors ekeleka pena bien. Bonne chance à maman Myriam. Ekeleka bien. Et puis bonne chance na bandeko nyonso oyo mpena bazwaka mpenza libaku malamu ya kosambela na kati ya église ya mama na biso. Lokola eza mpe journée na biso, journée de la femme ekozala le 8, le 9, tokende kopesa Nzambe merci de peur que mpo biso toyebi mwasi nde ayebi valeur ya kobatela famille, mwasi nde ayebi valeur ya kibonzambe, parce que tomonaka yango, balobaka soki mobali ozali na ndako, problème eye, akoyebisaka mama yo sambela. Donc toya wana le 9, rendez-vous ezaka moko na mama na biso Myriam. Toza awa na kati na nsima ya stade, awa na terrain ya école na biso ya Sévigné. Tozala mosika te. En tout cas toya wana ebele, ekosala bien. Et yango na profite, napesi mpe pasteur na nga Salin Mwanda. Pasteur Salin Mwanda, napesi mbota to na siti wana. Nayopesa sikoyo pasteur John Moponzi oyo alongola milimo to ya babar na Matonge, akomisa bato tu bandimi. Napesi ye bambota trop. Mpe nayopesa mokonzi ya bapatron nyonso to bachaîne, sans ye nayebi so deux fois te, manager Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa, nayebi so somo mobala ma ndefa pembe. Wana bapara adoptif nanga. Ya mabe ozo bafo bapara, okoya mpe na pula bien. Nzambe apambolanga, apesanga bapapa. Danse, nayebisa yo. Apianga papa, apesanga. Na mama wawa. Na pema. Yango mpe na profite, napesi mbota to na mokonzi ya bamusicien nyonso tu. Soki ye te, mais musique eza boye te. Soki ye te, mais bamusicien baza boye te. Soki ye te, mais bamusique ezobetama boye te. Eza Koffi Olomide. Yaya te mbote. Te, napesi oh. Yaya te mbote. Napesi mbote mpa Koffi Olomide. Landry Japonais nde ozomoni boyo Koffi Olomide. Ebo jour wana mpo ya kopia mbote po. Oh, eza mpona bongo te. Naforsaki yo. Ezali nango na ndenge mabe te. Napesi mbote trop mpe na kopesa mbote na Eric le Baron. Eric le Baron Fuma Mputu 4 saisons, napesi bambota to esika azali. Mpe napesi mbote pa ve na nga Bruno Lubika mbonga propre. Ve Bruno Lubika alobi na nga nayebi so Awati Baswe. Tokosala deuxième anniversaire. Oh, anniversaire mibale. Anniversaire mibale. Kolemba te. Moto asalaka mosala malamu alemba ba anniversaire kozala te. Lokola neti omoni ndeko na biso nani? Nani? Bato omoni ndeko na nga Keve asalaki anniversaire. Na gâteau moke loka ba. Te, wana ezalaki te, wana ezalaki nani moto asalelaki ye? Maître so Isaki Mokeli. Sikoyo te, asolaki kitoko te. Mosu asaleli ofete ata tie gâteau. Gâteau wana nasalaki wana eza niveau na mbongo wana nazwaki wana, eta bato basangisala ebele. Maître atie mbongo. Omesa ezaki atiela nga mpe eh, oyo otikanga bavi na biso Bruno Lobika atie mbongo. Ya Bruno atindeli nga yo beti. Dota de Kana atie mbongo. Ah, bachangeaka nyonso tu, bachangeaka nyonso tu. Woli Musheni, code mondial, atiaki mbongo. Bimisa mbongo, fungola saki. Te, bongo fleur wana ya tala, fleur wana apesa wana babombo na kati. Bato misusu bapesa bango bafleur, mais eza na babombo te. Mama si bapesa fleur ya babombo te. Te, ezalaka ya nord ndenge mona oyo ayo. Ebiki bosumba fleur wana cher. Cher na biso. Ebiki nga alela na samtema. Fleur wana. Babebisi mbongo, fleur mbongo. Boyo wana napesa, tala fleur eza na niveau ya lupango ya motu. $100. Donc yango esengai topesa yo bongo kada bie. Bato na batiaki bavie na biso baogiki ngombe Airtel Money, bakota ye makambo oyo bailunga kalala. Basalaki Airtel Money. Surtout susu moto asala ye makambo wana, fleur omonaki na makambo nyonso tona ezalaki mpona makambo ya chaîne na biso, papa Clovis. Aye moto apesa ye mpena nde makambo apesa ye, makambo eleka ye nyonso. Ba bato mabe ya surprise monene boye. Ya mabe. Donc Landry Japonais, ye soda DSP, libindi moko bato basepelaka. Landry Japonais azali mare kitoko makasi. Rapidement, parlons de awa bien na billet. Merci beaucoup. Olati kitoko, bato bazolela, bato bazolela nga, bayebisi nga Landry Japonais, ah ndeni petit sœur wana kokoma na tala apesa neta ba émission ta ya politique bani bani. Nga na monoko na nga mabe o. Yango na bango bamoni nde bamonelaki yo ndenge ozalaki. Nga nde nayaka na vérité, so efanzo asali mabe na lobi. Te, soki bato batali pene babi, bato batali babiki, ah fille wana fa ya neta na politique, asala neta émission ta ya Na maloba na nga oyo. Ezaka mpe bien bo bato basalaka mikolo eza si otalaka. Bakokanga leki na. Bato baloba ebongo, bomona bato bisi basalaka te na balingala fasi, balobaka, basalaka. Kopesa information. Bato baleli mabe te. Papa Clovis mpa kosala mpe ki awa mpe tokomopesa mpe information ezala. YouTube nde baka kilo akokopesa information, botama te. Te, totalama, totalama, biso erataka te, a biso erataka te. Yango wana. Tokomeka. Yango faut nakomiselo message na. Merci beaucoup mpona message, yebisa bango na komeka. Merci, faut meka, yango eza mpe bien. Ata deux personnes baotala ome, nayebiki bavi na biso Elvis Lomba, vi nanga Elvis Lomba. Elvis Lomba depuis. États-Unis. États-Unis baotala yo, bamasa nanga bajilo Makabi. Rey. Masa nanga Gilles Makabi baotala yo, donc bato baotala. Makadi, Makadi. Makadi. En direct de Paris, voilà. Et déjà, mesdames et messieurs, on vous rappelle, il était déjà de retour à Kinshasa, Ferre Gola Jésus nyonso, le padre Pazuzu Montaya Mboni Kaboroni na kozosala effectivement. Et retour à Ferre Gola, babi vidéo moko ezotambola, papa azolela bi plat préféré na ye fumbwa na ngulu. Namoni yango te. Namoni yango, nakamwe mabe. Gabi olela ko do fumbwa tosala ngulu alia. Yango na profite, napesi mbota to na Jésus de Nias, Ferre Gola, moto ya yambo. En tout cas eloko Ferre asali wana eza bien. Bamusicien mosusu toyeba baplan na bango te, omonaka eza bilialia bilialia, esika tokokende boalia, esika bakokende bolia, mais Ferre alakisi bato go aliaka fumbwa na ngulu, mama na plat. Yango natiki bato baosala discussion kuna, mwasi mona mobali ne baosala discussion, mobali alalingi kaka balambele mpe kafumbwa na ngulu. Sikoyo se papa opesinga mbongo moke, ngulu kilo nango eza deya so ba 30 000. Sikoyo fumbwa nano ekotaka bikota. Donc wana mwamba fa kota za kilo, mwa tomata, mbuma, matungulu neti. Donc plan wana Ferre alukeli bagaulois ngambo, Ferre alukeli bagaulois na biso. Kuna baosenga mbongo, baosenga balamba. Sikoyo ndongo apesaka $10. Sikoyo atali, sikoyo ayebisi papa na bana ebele bolalambela ofumbwa na ngulu, olandi kaka Ferre. Yango en tout cas Ferre, merci beaucoup. Ferre mpe nakomosongisa makambo akala nde ezalaka na musique, moto omoni ke. Alobi boye na raisonne papa biso Paul, nani Paul, comment ezala nani, vieux Paul, vieux oyo batunaka ye, balobi: "Quel est ton fruit préféré?" To kaka vieux abile béni. Marie Paul. Marie Paul. Siko papa mpe batuni plat préféré na bifumbwa, mais papa Marie Paul abeta biso le béni. Sikoyo na quartier na biso na 20 mai tobanda sikoyo ovanda na balifantone, nakola mpena na balifantone mpe na propre bayayela mpe na Paris na mintu akendaki susu miyaki amemaki ye mpo susu miyaki abeau-frère na bango, mwana liboso ya Marie Paul abima na ye. Sikoyo esali ke wana basala totanga na école moko na Limete na Saint André. So boke chik banini bamasa ve na bango alekaki na émission, babetaki eloko wana, batuni ye: "Quel est ton fruit préféré?" Vi abeteli beignet, mais bamasa totika bango na kombola so omoni kaka ya "Quel est ton fruit préféré?" Le beignet. Sikoyo Ferre ayeli bato sikoyo place sika yango mpe sikoyo bamusicien misusu mpe baluka sikoyo plan baotia. Bango bapesa fleur, yo mona ete père na le 14 vidéo kaboke ezongi. Te, Koffi Olomi déjà azalaka na plan na ye déjà. Moto abanda mambo ya plat eza Koffi. Pondu na poisson. Ya Noël. Te yebani te. Ya Noël, ya Noël olia mikungu. Te wana moto akolia yango te. Wana moto akolia yango te mpo ani moto mosusu akokolia yango te. Ezalaka babololo, ezalaka banini moto eza plat mboka na bango. Te wana soki eza ya ba plat plat faut tiela bato. Bato babanda makambo wana toyebi yango eza ya Noël. Te ngai nayebi so sikoyo moto abanda plat. Na mampata. Te moto alakisi bato. Olia te. Moto alakisi bato makambo oyo makambo na akoka kolia nano eza Koffi Olomide. Ya mibale soki toyomona sikoyo Ferre ayo osenga mpe na ngulu na fumbwa. Ya bagaulois nyonso to bakomi kaka baliaka fumbwa na ngulu. Banda pa Noël. Te ngai nayebi so eza pa oyo pa Koffi moto abanda yango. Oh Koffi te. Koffi te. Te ngai na biso Koffi. Bakoloba bato bakokoka bayebisa yango Koffi moto abanda. Jamais ngai yebi nanga eza pa Noël. Ya Noël olia te. Te wanga nayebi te. Pardon. Rapidement, parlons aussi de Koffi Olomide. Yango nalobi merci beaucoup, bon retour au pays pa Ferre Gola. Esengaki kaka mpe Ferre aya mpo anini nga molandi Japon naloba ah Ferre fallait pas awumela na mikili. Awumela na mikili te mpo anini gaz nde ndenge aza nango wana na fa akitaka akita Afrique boye. Donc nasepeli ndenge Ferre aye. Nzambe abateli makambo to eleki kitoko. Donc Ferre ndenge aye boye nayebiki makambo eleki nango sikoyo bien ekomi sikoyo kimia. Rapidement, parlons aussi de Koffi Olomide. Koffi Olomide, il était aussi de retour à Kinshasa. Et puis après, il va aussi livrer son concert. N'est-ce pas que le concert n'est kaka, il y a date à le 8? Ouais, Koffi Olomide, la date ya Koffi Olomide eza le 8. Ah, ok, Nasi déjà qui fait ça là. Ba olongo ata mosusu lelo. Fara Fara ya ye na JB Mpiana. Te koloba sikoyo te eza fara fara te. Même date. Te Koffi Olomide nga landi japonais nga naza soda DSP libindi moko. Naza soda ya Koffi Olomide. Nga fona lobelaka kaka bolamu ya Koffi. Okopo fona loba yango koloba te eza fara fara. Koffi Olomide ba obeta fara fara na mission na toyebi te po ani. Mpo na nini mission wana ye moko ndenge aza bola micho motuni eza na bien te. Nani? Moral ne eza na bien te. Te moral Ntango azoyemba boye azo raisonner makambo mosusu aza nango. Okomprendre? Mais sikoyo Koffi Olomide ndenge azokende ya Brazzaville bongo aokende aza ni normal. Ana problème ya mutu te, aza kitoko kobeta conseil ne makasi. Mais mutu mosusu aza boye ntango bando oyemba déjà biso a raisonner kaka a perdre déjà. Eza fara fara te. Ça raisonner kaka. So a raisonner kaka ah te a perdre. Ah so raisonner sandra ah a perdre. Te a perdre na ye te mais boza makasi mpo wenge bato baka plein quartier la tête oyoka bino lizu te. Donc nde eza wana JB Mpiana moto pamba papa Daida kozosali affectueusement akoyindisa na concert wana Pepe Koffi Olomide mpe akoyindisa mais Pepe aza ba problème kuna ya Brazza. Yango nga nalobi te aza na problème moko te. Koffi Olomide aza na problème moko na kati ya Brazzaville wana te. Aza na problème na mutu moko te ni na président kozala na problème na kati ya Brazza eza foza problème na kati ya na présence oza président na biso mokonzi soki ye Dabira alobi ke général Dabira alobi ke Koffi Olomide akatisa te. Oh. Bakoloba na bango te mais bayi mboko. Bon tokotala kasi. Vraiment tokotala kasi tokomona yango nga nayebi soki eza fara fara te. Eza nde sikoyo Koffi Olomide sikoyo nga nasepeli mpo wani Koffi Olomide abete kao. Okoka kao Koffi akobeta. Etali yo. Nga kutu nabona ba problème. Sikoyo nabi totonga na moke. Naza wawa Tshibasu. Yo nde ozokitisa linex oyo bato bakobanga fort. Donc ekomi système ya mikolo kafokitela moto neti totonga. Vraiment mwana suka vraiment kanga pene tirette quoi. Po tala kaka ata bino moko Cindy Mupanzi Koffi Olomide azosolola koto azosala répétition en même temps ye azotalaka ba miso ya bana oh aboyi pene koma mwana nsuka quoi. Kanga tirette no bino bobandaka kable ata bino moko bwana respect mama bana te. Bon ba congolais balinga kolobaka biso ba congolais tolinga koloba makambo na ndenge na biso. Elongo na lobelo kaka mare eza ya ndenge nini? Koffi Olomide aza moto azalaka respect na makambo atali ba basi. Arespectaka ba basi makasi. Oui, nazoyebisa yo. Na mama si loko aza mwasi signaler danseuse wana. Ayebi pe ke oyo eza mwa ya ba mama. Il faut ba bazala na mwa respect na bango mobo. Yango wana ayebisi ye. Ayebisi ye eza kaka te bato bakanisi mwana nsuka bato bakomolobaki yo bato bakomolobela yango epesi polémique ya o Koffi Olomide alobeli ta mosuki mwana nsuka wana boye o mwana nsuka boye te mwana nsuka eza nini mwana nsuka eza oyo ta mosuki pechu wana danseuse aza mwana moke na badanseuse tu baza wana. Yango Koffi Olomide ayebisi eke mwana nsuka kanga ta mosusu etirete wana ekomaka kaka bongo alobi mabe te ayebisi ye kanga etirete na yo. Pardon bino bolukelaka wenge ba problème. Oh. Baoboya na bao makambo. Oh. Nga nayebisi yo, nga nalobi no etakeke Koffi Olomide moto alobaki yango, nga mpe nalobi yo ke Koffi Olomide bo Koffi Olomide alobi mabe. Koffi Olomide alobi mabe te. Awati baso, Koffi Olomide apesi, alobi likambo bien. Kanga tirette na yo, eza kaka te danseuse ozobina, tirette eza ofungwama, danseuse ozobina makiti pantalon, po tokomona badanseuse ebele bakomobina, fo akitiaka pantalon, bamona bakaleso alati, amona baboyi te. Yango alobi ke kange tirette na yo wana. Alobi bien. Wana esiko bolingo bolakisa biso lelo éducation. Koffi Olomide, so tozotala lelo awati baso. Motu tu ayebi vie. Awa so tozotala musicien oyo lelo oyo apesaka mpena respect mpo bana basi, oyo ayebi valeur ya basi, oyo ayebi makambo tu ya basi nekendaka, eza Koffi Olomide. Ah, loyaka ye oyoka moto oso aye na actualité. Nga nayebisi yo. Nga naka na posa. Na kati ya Afrique awa, na kati ya Afrique awa, nayebi so awati baso, musicien oyo ayebi valeur ya basi, musicien oyo ayebi, mpo oyebaki Koffi Olomide ayebi valeur ya basi, ta contrat so azwa, obeta le 8 mars. Je vais pas jouer. Ah? Je vais pas jouer. Akoza pas lever des rideaux, akoza pas lever des rideaux ya Koffi. Ah, je vais lever des rideaux à Kofi. Tala sikoyo moto basali promotion keye na kati ya Brazzaville, tala moto batie bapancarte publicité, omonaki oyo batie ya minene. Minene. Nazali na Braza, na janvier, natika bapancarte ya Kofi ya concert wana. Lokuta mabe te, déjà batiaki yango depuis janvier, mais ah, JB Mpiana levé des Alever des rideaux, abeta lever des rideaux ya Kofi. Ebike baventure ekomi oleka trop. Eza venture te na misiki na Koffi Olomide aza likolo koleka ye. Na kiyaya, Koffi Olomide aza yaya koleka ye. Te, na misiki yayaka te. Na misiki ye azalaka te, misiki mpe ye azalaka te. Mais na ndenge makambo nga na biso liko, Koffi Olomide likolo, mais ya obeta lever des rideaux. Wenge BCBG. Mabe ta gazon, kasi mapa omona obeta lever des rideaux. Bon chic, bon ça. Toza na yo awa, totala yango, ngano totala yango, omona. Obeta mpe gazon. Nabetisi yo, omonaki, omona yango, obeta lever des rideaux ke Koffi Olomide mpena babeta lever des rideaux. Koffi Olomide papa babeti, Koffi Olomide abeta kuta lever des rideaux. Maître Gims, omona yango te na Dubai, otala yango te. Okosi. Otuna bayebi mboka, baotala biso. Jamais de la vie JB Mpiana peut faire cette Ngambu nayebi so abeta lever des rideaux na Maître Gims, abeta maître na kati ya Dubai. Kota siko omona, kota ntango oyo ezalaka organisation bavezakaki baba baso, ntango bakendaka kuna na Dubai, abetaka lever des rideaux. Après, Maître Gims ayo clôturer. Ah te, jamais, nga boyi na namoni. Ah bon, tozalaka journée nde bato bakomona, bato bakocomprendre yango. Naoka maboko ezotokanga, baactualité eleki. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, veuillez m'excuser avec tout le respect que je vous dois, mais je n'ai pas de choix, naza obligé ya kopesa mpenza message oyo. Ve nalali, nalamuki, batindeli nga lien ya image nde mpe na transfert yo. Diana Mole, la Canadienne. Diana Mbole Mole, Diana Mole, Diana Mole, napesi mbota trop. Masa nanga Gucci Lutonadio, napesi mpe mbota trop. Ndo ya mama na nga. Ah, ndo ya mama na bino. Nga siko mama na nga komoni Nana Mole. Nana Mole, ah, ye siko aza Diana Mole. Ah ouais, namoni yango. Sikoyo ah, bato batindeli nga o ndo ya mama bino, nga bi ah, baka na nkombo moko, me nayeba pe te so baza ekolo moko to mpe baza famille là, je sais pas. Ah, nakota boye, ah, matière Diana alobi ke ye Quadra ndenge avandi wana ti Odile abenga ye na Tshombo, eza mpo ye abetaka na Odile, eza mpo Koffi Olomide azalaka na Odile Manzaka, yango abetaki yo eloko wana, abetaki yo wana parce que bato nyonso bayebi ke yo oza soda na ye. Motu to ayebi, peu importe mabe Koffi akoya nango na TV te. Alors eza na baémission mosusu eleka na batv oyo bato bapoza question, bapoza Koffi Olomide envers Wenge: pourquoi Koffi Olomide abebana na Wenge? Koffi Olomide aka na réponse ya malamu tatuna bango, botuna bango, vraiment nayebi te tobebanela nini. Mpe oyebaka ke 12 12 oyo bawelaka wana, bazwango na V12. 12 oyo kaka, 12 wana, 12 oyo kaka bao baza bafan club ya Koffi Olomide. Sikoyo. Bazwa 12 wana na nini wana? Ke eza mpo babiloko ya bato ya Wenge, vieux Quadra alanda yango kaka. Vieux Quadra alingaka kaka kokota na kati. Koyebisa biso, Landry, est ce que eza ya solo? En plus, ah, nga naoka mawa. Mawa nini yango ozoyoka? Nayoki mpasi mabe, nayoki mpasi. En plus nde eza wana Odile akokaki kobenga Quadra te mpo ayebi ke Quadra na Wera esimbaka te. Nde nini Odile abengaki Quadra? Ah, seke ta mosusu bayebani, basololaka deya banda kala te. Oconfirme biso ke Quadra aliaka? Oh, kolia neti nini? Damasa nini? Eh? Bada kolia neti nini? Ah, mabivi alia plan. Ah bon, nga nayebi te. Nga nayebi te relation na bango nde baza na mais bana relation na bango banda kala ye na ye. Ah. Eh, ti basala sala ba aventure na kofinga Kofi bana ba relation na bango. Donc tolanda na biso bango te bayebani. Ah. Seke yo mpe kofinga nyonso Odile te, sengaka Odile pardon mpo bango. Nga landi japonais, nga landi japonais soda DSP. Nga muna bandi makambo liboso ya bato ebele. Nga landi japonais to na obeta makambo na osala makambo bato bazala te. Nga landi japonais responsable lokola nga. Landi japonais soda makasi lokola nga. Nakende lokola guerre mo eza nango ya mokie na pays mo ya mokie. Mais nga nakesenga sikoyo nga pays ya monene boye nabetaka masasi na bombaka bato. Nakesenga pardon. Ah, ah wati baso. Vraiment ekosalama te. Esalama te. Nga nakesenga pardon, nasenga pardon na nini? Nana intérêt moko te na okesengeli pardon na ye. Papa babengaka ye mama. Wana bino nde so booloba bongo, wana bino booloba bongo, so bino booloba bongo, nga nayebi te, me nga nayebi na nga kita mosusu bato mosusu bakosolola mpe na ndenge na bango bakozala ba relation na bango. Bato mosusu bakosolola mpe na ndenge na bango bakozala na bango. Mais eza bato mosusu bato bazokamwa yango ya ndenge nini? Moni bato baokamwa yango ya ndenge nini? Bato baokamwa mpo ya nini ke moto ofingaka moto wana, mais nzoka nde bosololaka na bino na ye. Po bato bamoni oyo te ke video mona oyo te ke oyo. Oyeli biso tokoma abine biso na TV toyaka boye tofinganaka après na nsima akasi yango wana ndenge ezalaka bongo soki ezalaka bongo eza nango bien soki eza mpe na ndenge mosusu eza nango bongo ya nango danse te mais yeba yango awati baso elandi japonais soda d'esprit jamais akosenga pardon ata ya ndenge nini nasengeli pardon na nini nga omona nga chez ye te aomona nga na makambo na ye te nga kutu plainte te otieli no nga plainte nga landi japonais oka na betelo mare na bangaka plainte te na makambo deya tosalaka toyebaka deya makambo ndenge ezalaka oyebi moto oyebi dealer oyeba dealer dealer oyo azodile azoteka basystematique banini bani abanga amenga abanga basoda te ya lokola nga mpe landi japonais naza soda dsp libindi moko ata moto atieli ninga plainte nini tokeka tosambi so tosambi bazwa mpe video na nga na yo bazwi mpe oyo ya yo balakisi Baotala yo mpo ofingaki nga, nga mpe nafingi yo. Soki yo ofingaki nga te, nga mpe na ngai nafinga na ngai yo te. Ebongo so moto abi aza liboma eza kofinga. Kofinga moto liboma eh. Eza kofinga ti. Eh. Eh. Me nga soki kuna nayebi soki elataka adoni eza kofinga kutu te. Oyo nga kutu eza bien na tribunal kutu. Na tribunal bato bamona mpenza ke vraiment kutu landi japonais moto kutu ana raison. Na ndeni. Eh, bamonaki landi japonais yo ofingi nga ku motu na esala bien te. Yala kofinga moto ya liboma. Yo oza liboma mutu ne sala bien te mais nga na bino ka aya ya lata taka doni kaka nango aleki mutu aleki eza nani eh mutu aza na mutu kutu aza na problème kutu fingi muninga mutu ne sala bien te oza liboma olakisa nga soko nde na bela pe eza boye nini eza mutu tala ba video ezali biso toza nango oyo ofingaka nga pe na nango baolakisa biso Moto akobanga ata mosusu aza na eloko te oleo te nga na eloko te bofunda nga bafunda na bango nga nga kuna te bafunda nga. Oh. Eh bafunda. Ondima bafunda. Eh bafunda na bango. Nga za posa na. Oh meme oh kofunda. Nga pardon na osengelo. Nga nazo yebiso te koloba bongo te. Awati basu koloba bongo te. Te koloba bongo te awati basu. Koloba bongo te kosengela te. Awati basu nga na bango oyoka nde na oloba na yo. Ah, oyoka nde naloba na bino ke ngai na bango toyebani te, ngai na bango tokutana mpe te, ngai na bango tovanda mpe nao te, nao te ngai na elongi nde emonana boye, totalanaka ngai na batelefone, ye amonaka ngai, ngai amonaka boye, ngai natalaka ye atali, me ngai na bango toyebani te, ndeti ngai nayebi na ngai Wera ayebi nde ngai te, oyebi yango ndenge mpe bayebi nga te eh, ndeti ka bayebi na ngai ayebi nde ngai te, me ye bayebani te mosusu na mpe na moto tona ozala ngai na ye. Okoprendre? Oh. Ye kutu ndenge ezala kutu kana ofinga kutu nde eza wana. Makambo ndenge eleki boye, makambo eleki nga kofunda bango pe bango na Koffi Olomide baleki na babengi bango na tribunal pe. Oyebi yango te? Ofunda Koffi? Te ndenge ye olobaki na loba ndenge lakisa sikoyo nde batindaki yo osali kombo na nga bongo na voice wana na audio wana ezalaki wana. Eh. Oh, yo mona nga na yo nga na bi tribunal makasi. Nayebi tribunal makasi nayebi so awati basu. Ah. Eh, nga na banga tribunal te nayebi yango. Eh. Donc nga mpe naloba bongo sikoyo lakisa sikoyo ke nde batindaki yo ke ntango bosolola wana loba ke nde batindaki yo ke opublie bor wana ke ya landi japonais boye oyebi ke obebisa osali komba landi japonais mais Koffi Olomide na landi japonais ntango mosusu bazalaka bien. Okay. Mais yo ye na kombo na nga bopo obebisa ntango mosusu bomona ozwa actualité no moko boye oyebi te ke eza prison makasi. Te mafingi yo te. Ah, eza okoka kokende prison eza kaka kofinga moto. Kasi te kasi nga mpe na koloba mpe mpo oloba nini yo moto olobi na nga bongo tobeta ku masolo te nga omoni te pecho na diembe na kombo na nga moto abimi. Oh, boya na actualité te. Azaka na actualité te. Odila ndeko na. Azwa toi eh. Ah, landi japonais soda DSP. Eh. Yebi mbula nga na bandi. Eh, Odila leki na actualité. Ah. Ah, Odila akoti akokanga actualité na. Kasi a changer te. A changer actualité. A changer te. So alobi lelo a changer. Omoni te mama na disque na bango nayokisi yango. Ya solo. Na disque na bango bakomotia yango kaba bato bakomotia yango mwa kapwani bayebi ke landi japonais aza wana bato bakoyoka landi japonais landi japonais bato bakomotuna ye ndeni landi eh ngai nasolola na bato ya daze ya nyama ngai na baprise ebele oyebi mimi tikeva. Ah. Naobeta kutu napesi mère na nga Mimi Tikefa bambota tu. Eh. Ah, solo na biso awa toleka na biso makambo mambo ya pamba. La lire voit les choses, mesdames et messieurs, je vous dis, je pourrais me réveiller un bon matin après, je demande à mon petit chéri, monsieur, est-ce que tu peux m'épouser? Na bota, na bala, na tira média. Conseil oyo mpe bandeko bakopesaka nga oyo ya kokende mpenza. Zalo calme, obala na yo awati baso. Nasala na nga ta okobala na yo kitoko awati baso, okobala na yo kitoko, okobota na yo kitoko. Actualité oyo ezobima na YouTube s'il vous plaît. Ah. Tu commences à avoir marre de ça. Mais bon, on n'a pas de choix. L'actualité nous oblige, mesdames et messieurs. Landry japonais. Sikoyo biso na Congo tozalaka ndeni? Moni biso na Congo tozalaka ndeni? So moto moto so afundi yo liboso, mais bato bato mosusu balinga bapesa moto pasi moko liboso. Okoprendre? Mo nde ezalaka. Mais so toye mpena kende balandela mibeko. Oyo aza boye aza boye ba preuve. Oh, nga kutu eloko eza te. Nga na ni kobanga ni kutu nini. Na moto afundi yo na leta po mokili mobimba emoni bosambaki ya moto akofunda yo ta mosusu na spirituellement. Sikoyo miziki omoni miziki omoni miziki ya wati baso miziki nde bato ba congolais bakomo memela yango yango te miziki eza guerre tobunda toswana tosala makambo tu miziki eke ebongo so omoni moto ya komofunda na baleta moto akomosala oyo boye sekele ya pedre hmm. Eh, donc yo bimika yo deja osofunda nga pa ya na biso olingi soki efunda nga tribunal lisusu soki efunda nga se pa nzambe Bien. Bien faut utafunda utapa. Ah, so eza pa nzambe ata bongo bien vraiment. Aïe, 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 c'est chaud là. Landry japonais parla un peu de Deplick Pomba Nuance. Oyo tomoni ebonga abimisaki clip na ye le 3 mars, c'était le jour de mon anniversaire. Ekosila te bokolia loso ya mafuta mbila, en tout cas anniversaire na ngai ekoleka bongo te. Donc depuis Pomba Nuance que je salue affectueusement depuis Paris et tomonaki ebongo abimisaki clip na ye repense kaka nde ezalaka bandeko mpena boconsommer yango bagaulois bagauloisie bagladiator ba nuanceurs bato ya quartier latin ba villageois mpe d'ailleurs boconsommer yango vraiment c'est très important. Mpe na ba DSP. Na ba DSP. Eh, faut bakisaka bongo na ba DSP. Eh, ba DSP bayali. Na ba DSP mpe besu bayali. Oh. Eh, ba DSP mpe baye. Na makambo oyo ekomi bongo. Eh. So otanga ba Gaulois, otanga ba villageois, otanga faut otanga ba otanga ba kofi ba kofifile, faut tiaka mpe na ba DSP. Ah. Eh, na ba DSP mpe baye. Ba nuanceurs, ba nuanceuses. Eh. En tout cas, et tozonga mwa moke nsima tomonaka émission moko ndeko Deplick asalaka oyo bato balobaka ke non ndeko Manix abima afinga ye et ndeko Deplick abimaka a répondre Manix oyo ako répondre ye mais alobaki boye lokola ye abimaki et que Manix afingaki ye ye pa ye a répondre aboyi na ye ba problème tout ça tout ça là et après aye koloba boye soki Manix abimi lisu na kombo na ye ye obima otouche kaka Fally. Tomonaki yango et puis après nga pe nayambaki quand même l'émission na nga et natunaki ye lisolo ya ndeko Junior de peur que a lese bato misusu te tomona ndeko Deplick aloba kaka nayebi te nayebi ye te namona ye te makambo na ye nayokaka te ekoma pe te tolali tolamuki toyomona pe Emani bayamba ye Emani Macron aza musicien ya ndeko Fally bayamba ye tomona biso nyonso ndenge Emani atiaki Deplick aza eloko te aza musicien mwa moke orchestre ni aza nango ya malonga tout ça tout ça là toza ba image tolali tolamuki na émission ya ndeko Glody Akina que je salue aussi c'était le dimanche 2 mars 2024. Ndeko aleki na plateau, batuni ye, balobi l'allure où vont les choses avec Deplick, bozokende yango mabe, tout ça, tout ça. To Rara Junior alobi o te, batuna ye te, ayebi etambo na ye te. Alors tozwa slogan ya Deplick lokola masasi na ngambu na bango, to Emani ayebi mpenza Deplick te. Te, wana en tout cas tolobaka mpenza, tolobaka, faut tolobaka makambo eza bavérité. Deplick, ndenge aza wana, Deplick aa ndenge mona Fally. Na ndeni oh. Mais yoka, nabetela yo ti. Yo yebi Deplick te, yo yebi Deplick te. Ngai nde moto nayebi Deplick, ngai langue japonais. Deplick soki azwaka chance te na Quartier Latin, eh? Deplick soki azwaka chance te mpona na Quartier Latin, ezali ntango mosusu mpona ministère wana. Wa Deplick aye na orchestre, ngai nayali na omona Deplick, tuna ye. Ah, yo poza pamba yamba Deplick. Pumba yebi, ayebi ke olangi japonais. Nga kutu batindanga, nga kutu batindanga na tilize le Deplick, nasimbe na nzoto, toke concert, tokende concert na nini, toke concert na Afikine wana, baobimisa baminere mpo na orchestre. Moto aza soda, alobaka lokola nga aza te. Mais musicien wana kutu atindanga Deplick, isi avandaki. Tuna Deplick likambo, ayebi yango. Deplick avandaka ngamu, nazwi kutu, nazwi kiti, atelemisi Deplick. Deplick otelema awa, Deplick aoyeba likambo na oloba oyo. Deplick so azwaka chance na Quartier Latin te, ezali mpona musicien wana. Sikoyo Deplick ndenge aza na, me Nzambe asala mpe, Nzambe asala na courage na ye. Depuis bakimisa ye Quartier Latin ya ndenge nini? Koffi Olomide ana olingi makasi, mais bakimisa ye, kokimisa na Quartier Latin pa bato baotindeli, bato kotindela neti basalaka neti okomprendre, aoyemba danger koleka motu wana. Okomprendre, aoyemba danger lokola motu wana, donc ye kuta aleki. Mais depuis sikoyo bakomotindele sikoyo bato neti oyebi ezalaka te, bakomokimisa po bamusicien mosusu basalaka bateste na baorchestre awa. Bokopa te ka musicien mo ayembi bien lelo, basali teste, lobi aye te. Ezalaka bato batikaka bato liboso ya porte, batikaka bato liboso ya porte wana. So moto wana ye akota te, bengana ye, bato bobengana ye. Omwa leader ya bato ayebi ne eloko te. Moni baDeplick nde bazwa chance pa Koffi Olomide te, po Deplick azala wana. So totanga bapays baminere ya Quartier Latin, eza baDeplick baa na kati. Sikoyo yango namonaka bapesaka passe epa masa mo Ngwanzu. Ah, akenda api? Ngwanzu mpe akenda poto, akenda poto na Koffi, atikala. Ngwanzu, Ngwanzu ano oyemba pa masa mo, ano oyemba lokola Koffi boye. Jo mo ala mwa boye, abogar boye, ayemba lokola Koffi boye. Ahmed boye, Ahmed boye, ya mwa ayemba boye, masa mwa bogar ayemba lokola Koffi, misala misene boye. Bato bayeba yango. Deplick yango azwa te, batinda baDeplick, bakimisa ye, kokimisa nde bakimaka na ye. Sikoyo Deplick aza ndenge moko na baFally, aza ndenge moko na ndenge nini? Yoka, nabetela. Deplick amema orchestre poto, okopoa. Deplick amema baorchestre poto. Deplick abimisa badisque na ye, bayokaka ye, okomprendre. Deplick ntango so afutaka mpe ntango so bamusicien na ye, moi na sasa babele baya ndenge moko. Bango na bango baprésident. Bango na bango baprésident. Soki masa wana alobi ayebi Deplick te, ndeti nga so otuni nga landi japonais, oyebi Emani te, so na bino ayebi ete wana nakosi. Mpo nga nayebi Emani, nayebi na ndenge nini tobaye nini, toa basoda, tobala biso mpe ye aza pa jdt, okomprendre, nayebi ye. Sikoyo ye ta mosu aboya mpo wani azotala kaki ndenge Deplick alobaki aboyi bango na orchestre na bango. Deplick aza collègue aFally na ndenge masolo to Deplick abandi bango baza te, bamasala tozoloba loba na baza te. Baza te, baza te wana, basala bandako na bango à part nde masala nde fa loba vérité, fa ndima Deplick, mpo ye ntango asali babenga Deplick leader. Makambo moko Deplick asala, JDT asala yango te. Mais nayebi biso vérité, makambo Deplick asala, JDT akosala yango te. Deplick amemi na JDT, amema na yango na poto déjà. Ye mo aza na poto. Ye yango aza na poto, bokesene ko bokesene nani eko Deplick aofu bamisene baorépéter, afutela bango mbongo. Lelo mpenza. Sikoyo JDT akoma musicien ya Fally, bango babeta esika mo, leader na musicien bakutana, bango babeta esika moko. JDT musicien Fally? Kasi akoma musicien kunani ote, kasi akoma musicien kunani? Nendeni? Akoma musicien kuna, makambo tu kuna na bakutana neni, leader ya masa ne mani na musicien na leader ne bakoma kosala esika moko. Bango tu akomisa bango na orchestre moko. So Deplick yango azosasa makambo ya ye moko. Wana studio. Ah, oloba sikoyo, oloba koyebi ete nde ah. Mwana malamu pe eloko oyo nga landi japonais soki naloba bolamu ya Deplick, nga loba bato basalaka nde bolamu. Soki naloba bolamu ya Deplick, bato baloba ata landi japonais komoloba makambo boye, ta landi japonais. Nga lobelaka bato makambo basalama malamu. Ndeti Deplick, likambo asala, Deplick atika accompagnateur na ye. Accompagnateur aza lokola grand frère na nga. Aza lokola masa grand frère. Kombo na ye Babel. Mwana zone tuna ye wana, atika ye pene, atika ye ndenge nini? Atika ye na poto. Ndenge atika bayaya nango musicien, baza deux musiciens oyo faut tokumisa makasi. Batika bamusicien oyo, mpena bamusicien botiki bango. Eloko aye na frère na biso nani o frère ayemba, oyo ayemba na ye kosasola sipo nani, oyo mongo wana ayemba na banani vila biso, oyo ayemba musique ndeko Pichu Mwanza. Ye mpe atika bamusicien na poto. Bolamu asala yango wana. Mais bamusicien mosusu bazalaka etalako, omoni bamusicien tu bazongi ndeti bapetia na bagoti bilela na bazonga na po ani motu na bango ayebisa ye bango: soki botika na mikili awa, bosola te na ngai. Yamoni bango tu bazongizongi na bamaneke bango. Bongo ti. Mais depuis soki atika bamusicien, eloko esalama te. Esalama te. Andimaki abebisa makambo nini nyonso tu na ambassade. So misia bongo ozwa ye wapi? Misia bongo ozwa ye wapi? Ah, amutu oko bokopakaka te. Bamasa eloko esala bango kaka ezaka mpo babeta pa motu moko boye, yango baolinga bana babilobela. Depuis kala na ndenge na ye mpe alikolo na ndenge na ye, toyokaki na babara bamasa na bango bango, toyoka ye na wapi? Même ye wana masala soki emani wana, ye soki ata vocal ne moko na bar. Nani? Charo, nayebi oza na odi ya voko ya emani eza. Oyeba yango te. Ata yebi ata 10 fois, ata asali ndenge nini, koyeba yango te, okotikala koyeba yango te. Zulu, yo mpo journaliste, voko yango ya ndeni. Bo bino nyonso na kati ya sala boyebi. Moto oyeba yango aza te. Mais bato bayebi sikoyo biloko ya Deplick, bato bayebi yango. Totika biloko wana, totika biloko na yango. Deplick mpe, Deplick mpe alobi anene abi te, botika. Soki botumbola nga na otake motu boye, bino bokokompaye nini? Botika paso. Deplick aomona paso, Deplick aomona na musique yango mpe président na bango amonaka. Na miso ane numéro 1 ane su na problème te, azwa ba 100 000 na ye. Totika yawa, totika bato batika na bango, batika na bango. So wanga ino Deplick, mais bato bayebi Deplick. Bisitaka nga landi japonais soda dsp na ndima ye mpoka so na ndimi yo se koza misa monene na mokili ase. Nga landi japonais ndima yo. Yango napesi nanga mbota to na mare na nga Nadine Sala, mare na nga Nadine Sala, napesi bambota to esika azali, bakarini badiamant, napesi ba bambota to bamare na nga bazoze awendi, tous les maires na nga baosoutenir nga landi japonais, nape bao bambota to. Merci beaucoup. Masa na nga Gucci Lutonadio azolelo mabe. Gucci Lutonadio. Tolobaki tolata Louis Vuitton, toyeba ete Mayamoto. Ya Gucci Lutonadio, namoni oyo napesi. Yango na profite, napesi Mayamoto MDA, tokolata yango na nko, biso tokolata yango na nko. Na concert ya Papa Hervé. Oye Bekam, soki esi invité ya Papa Hervé. Te, mais aozala na concert, mais oh, Patrick Bekam, il faut azala. Patrick Bekam aozala. L'œil du maître. L'œil du maître. Aozala olatise ne MD wa. Oh, Mayamoto. Mama na ngai eza mabe ya faut tokende, soki otikali mabe. Te, nga na liste te. Te, faut tokende ndenge na biso. Ngai isupu nga na bela, nga landi otikala te. Isupu nga Bruno Lubika. Otikanga. Bayilunga kalala. Ah, ya Bruno, loba liloba seliaka motema na nga. Biso tozokende arena Ferre, oyo atikala etali ye. Veyelanga ta ba t-shirt Adidas. Nakoye obino nayelo nini, nayelo mpena Adidas mo mpena taka nga japonais mabe ezali. Nayebisa. Zali calme. Comme ça numéro ya MD wa yo ndo ye. Nayela bakoli nyonso ezoya awati basi. Rapidement, nous allons presque voir la fin de notre émission, mesdames et messieurs. Mais je qu'une question à poser à Landry et puis après, tout Madame Sokosité. Landry japonais. Ndeko Fally, sur tout le disque euti kobima, déjà na kati ya 2023 et puis na début 2024, badisque nyonso ebimi, alobi eyokani te. Soki boyoki, soki bobimisi badisque eyokani te, bokota bobandela. Alors na terrain, toyebi ke bato bazalaki na terrain, il y avait Koffi Olomide et il y avait Ferre Gola. Toloba ndenge nini? Fally as'attaquer na Ferre Gola ou as'attaquer na Koffi Olomide? Badisque na bango esimbi te, bakota babandela. Bon, nga na oloba kaka mare eza ke badisque ya bato tu esimbi. Yo disque bato tu baoloba, otala nga na minute, disque ya masa wana olobi wana ya mission otangeli nga wana, bato bayebi combien de chansons na kati? Bakoyeba kaka ba 3 ba 4 ti. Bayebi nango banzembo mosusu te. Ye mpe disque ne eyokana te. Ah, numéro 1. Te, numéro 1 ya musique ya mabe. Numéro 1 ya musique ya mabe. Tobona biso tala numéro 1. Mais numéro 1 ya musique ya mabe. Disque ya motu oyo eyokani, bamisie to babimisi badisque bango, neti disque ya Koffi Olomide Légende. Neti disque wana nini, nzembo oyo nini oyo, nzembo ya Koffi Olomide abeta na Davido. Eza eyokana ti. Ezobeta partout. Nzembo ya femme ezobeta partout. Disque eza kitoko. Mutu na mutu amemaka disque nde malembe malembe. Mutu asala promotion nde malembe malembe, aza ne pressé na mutu te. Ye siko aza mission, alingaka kotia bato mitema mbangu mbangu. Comprendre, bato mosusu baosala bango makambo calme calme, baosala bango calme. Neti disque ya Koffi eyokana makasi, eyokana, ezokende mpe na ndenge nango, makambo nde ezokende malembe malembe na ndenge nango. Toza su disque neti ya papa Hervé, ya Ferre Gola. Dynastie. Yango epesi ye bilobela. Soki eyokanaka te, bilobela oyo to ezolobama oyo mpo na disque ya Ferre. Okiti lunettes, nga mpe na kitilo lunettes. Totelema. Yango epesi ye bilobela, disque ya Ferre oyo. Lelo bato bayoka yanga. Tala bato, so tokoti, so ozwi ka telefone sikoyo, okozwa mpe telefone sikoyo na bato baotala, batala biso, bayoka biso. Ozwi ya clip ya video ya Ferre na video ya visa wana, so ozwi yango na oyo ya ekonda abimisaki, tala yango eza likolo na bavues. Ya Ferre eza likolo, mais Ferre azo ya 2 jours, mais Ferre aolobela nango te. Mais soki ezalaki bango yango feti, bilobela banini binini, toleki bango, toza numéro 1, biso bato banini banini. Tema Ferre, makambo ya internet akipaka nango te, azalaka na somo nango te, etai nango ye te, akipaka mpe yango te. Ferre asalaka makambo musicien ndenge asalaka. Lelo tokozwa mpe makambo mpe baréseaux sociaux to ekufi, osuka siko wapi? Ye mission osuka wapi? Bato bana raison, apesa conseil nakenda national. Okopone me lelo mpe bato bakozwa mpe bayo makambo mpe ekufi nango. Tosani yango, moni makambo ya baCD fe ezonga, toyebaka soko disque ya nani oyo eyokanaki na disque ya nani oyo eyokanaki te. Okomprendre, neti disque ya Patrick Bekam eza kitoko. Nzambe pardon, salelanga ta. Bongo ndenge oloba bongo, neti bamanzembo bongo mpenza. Vraiment. Bato batala bayini na yo ndenge okomeli. Tali loba, mwana mobali aloba kitoko neti na miniti oyo, oyo bayini na nga, nazwi bayini na ngai oyo na bato tozalaka na bango, toliaka na bango, na bato tofandaka na bango, baotonga nga. Namoni motu moko akomeli mwasi na nga: "Omoni osambu ete mobali na yo Koffi awangani ye." Oh, mais mutu na nga nalobi te, bato ya mokili nde bazalaka. Mais ntango ngai nakobonga, ntango nakozonga, so asali bo, bato basali nini? Bango kaka basali nini? Bakoya. Ezomoni nzembo nde Patrick Bekam, ndenge ayembeli bato kitoko. Moni babiloko biso tolinga banzembo ya kitoko, bino banzembo na bino makelele eleki ebele. Mutu kuna alelaka kaka mama koto, motu aleli koto, mabolingo eza ntina moko te. Okopo badisque bato ebimi yango, omoni ke papa Hervé, eloko oyo nde esali yango, epesi ye bilobela mpo na disque affaire eyokani ntango azoyoka kikangi yo te, ntango azoyoka visa te, ntango azoyoka nzembo soleil bayembi na Ferre te. Eza combien? Ezokende, eza likolo ya kitoko. Yango omoni ke yango nayebisaki oyo awati baso, moto akolesa miziki te, okokweya. Yango miziki fo olesa yango. Yango moni ekonda asimbi touche na clip. Asimbi touche. Abokolesa clip. Amesana alesa pe. Kasi ti baclip tosala, tala papa nayebi awa bamusicien tu nayebi so musicien bayebaka akomi na mbongo ndeni. Musicien bayebaki akomi na mbongo na baclip na ye. Clip oyo abandaki na ndenge apasi, otala frère na biso, tala orphelin ya pamba ye, baba te, papa te. Omoni abandaka na balabala, bilamba mo ezanga ntina. Ntango azwi mbongo, akomolata costume, abwaki bilamba wana. Omoni ndenge ezalaka, clip nde batala yango. Yango mona baaméricain bazalaka ndenge mo baosala baclip, bavilla, aolasa mbongo akomi nango, aolasa clip, esengaka bongo. Yango moni musicien na kolesa miziki te, ekitisi ye. Ferre abeti ekao mpe Ferre, omoni bato ebele. Nga so alobeteli masolo ya Ferre lelo, mare bato bakokopa. Omoni Ferre aleki musicien na kotambola, organisation, makambo ya musique, aleki mosika. Oyebi mpo na nini? Ferre akendaka voyage na ye. Ferre ake États-Unis. Oyebi moto asali clip, asali Ferre clip eza nani? Mwana Congo, Etienne. Etienne leka, ndeko ya Inosa. Ferre amema États-Unis. Omoni etambola Ferre ndenge atambola, atamboli na réalisateur na ye moko. Yamoni réponse yango, abi yango epesi clip ya kitoko. Mais bato misusu batambolaka tambolaka, batambolaka na bamusicien te, bazala mona bamusicien na bango te, batambolaka bitambola tambola bango. Yango moni makambo osala ya mabe. Okoki kuna okende oye mundele mo mundele mo asali makambo bakuta mpe na musicien mo boye ayemba kala ye boyeba lisusu te mpo isudu atika miziki. Oh, bo isudu totie na makambo ya miziki so aza. Oh. Isudu so sese clip bo papa telemaka wana telemi ti. Eh. Po aza na besoin azonga na actualité. Ebo clip ya grand père omonaka wana te? Ah? Clip ya grand père. Fe na biso bozi bozi na soni. Fe batika fe bozi bozi na ngai yemba na basi na ba fille nene ayembaka. Nzemba fe bozi to yoka ngo kutu te. Bon so to tsa nzemba fe bozi. Yo yoki yango déjà na yo yoki yango. Ndeti nga nzemba papa biso bozi na yoki yango kutu te. Mais nzoka ne fa batika grand père ndenge ayembaka na ba fille na ye wana. Nzemba kutu fe bozi bayemba na bourreau mpela. Oyo bayembela fe na nga nani eh bayembela fe na biso. Nani Laura Sokoko. Te bayembela te bayembela Laura Sokoko te bayembela fe na biso nani oyo. Ah vie na nga mo boye puis vie pe kaka. Mais eza pe na nzembo moko papa leki na nga aza wana Eddy Denewa de Kososali affectueusement aza pe na nzembo wana bayembelaki ya Laurent. Neti Eddy Denewa de batika bango nde bayemba na bango na ba bozi nde bayemba na bango kitoko. Mais bolingi bosala nini bolingi bokunda vie bozi. Mais cette vie bozi bokoki te azaka likolo. Soki nzembo vie bozi so bango ba danse bafula yango. C'est ça. Eyokana ti. Eyokana nde bango balingaka nde bafulaka nde nyembo nde tobetaka ya makasi toyeba bien. Boyebi sikoyo na grand chanteur. Sikoyo fula yango wana bayoka yango. Eyokana kutu te. Nga kuna yeba te soki bozi ayebaki wapi. Namonaka ba photo kaka ye mofi bozi boye nayeba na te clip yango eza ndenge nini te. Makambo na te eza mabe mabe. Ba mission babeti ba disque kitoko toyebi ba na kati ya kinya babina fili babeti kitoko. Neti disque babina fili oloba eza mabe. Eza kitoko. Na ba conseil na kati. Ah, na ba nzembe ekendaka nde bongo. C'est ça. Neti Koffi alobi na eloko moko, yoka eloko Koffi aloba na soki oyoka yango te, yoka yango. Koffi aloba eloko mona nini na nzembo ya nini ya mbembe. Koffi aloba kundanga, yoka na ba kundanga na kunda yo. Okay. Ya yoka Koffi alinga kunda landi japonais nga pe na kunda ye. Na ndenge. Kasi biso toyebi Koffi te. Kundanga na kunda yo. Donc olinga yango te. Donc nga nakolinga te jamais bakunda nga. Nga pe nakunda yo. Donc kunda nga tokunda yo. Vie aloba eza pacho ni. Kundanga nakunda yo. Taka taka. Kundanga nakunda yo. Kasi. Kundanga nakunda yo. Vie alinga salita kunda landi japonais mais nga so nakunda yo. Yala ni tokata émission. Yango nazoyesa bato nayebisa wasi baso. Bato bazela kaka oloko nzembo nayembeli Koffi. Bilobela oyo. Bilobela oyo ezoya. Pesa dédicace. Bilobela oyo nayebisa bato bilobela oyo ezoya. S'il vous plaît, Nzembo kitoko nayebisa. Yala ndi pesa dédicace. Bongo okopete na sikelo. Foka bato boyokaka ba disque. Awa ti baso skiza. Bato boyokaka ba disque. Oyokaka moto nga oloba bongo ayebani maloba balobi te. Koffi aloba kundanga na kunda yo. Biso na quartier de biso na kasa Koffi olobi ezaka bongo. Kolinga ta kunda yo. Yango nga na okunda ye. Yango nazoyisa bato bazala calme. Baozwa disque ya nzembo na bango kami te ezobima na kaka mikolo kaka. Nzembo ya kitoko na yemeli Koffi. Merci beaucoup. Bilobela oyo ezobima kala mingi te bato baosepela na yango. Rapidement te dédicace s'il vous plaît. Wa mpona kosukisa kaka nayebisa bato tokutana kaka le 9. Le 9 mars biso tokutana na cinquantenaire wana na cathédrale tokosambela. Toyeyama nde makambo ya kosambela mikolo eza makambo ya kosambela. Mikolo makambo oyo toya banini boye toya makambo ya kosambela. Tosambela mpo tolongola makambo na biso nyonso ya mabe. Tanga balingi bakunda nga me nga nakokunda moto. Donc okoprendre. Donc bato baya tosambela eleka makasi yango nazoyisa ba pasteur Salem Mwanda bakozala makambo te kozala wana epai ya mama biso Myriam Tsangala. Donc mpona kosukisa napesi kaka mbota to epa masa na nga Gucci Lutonadio. Napie mbota to Kelly Mbenza super boss, boss Canada Mokonzi ya City, Marcelo Kadilu napie mbota trop na Masina wana. Na Masina napesi mbote epa Lino Business na kati ya Mont Ferry na coin wana. Napesi mbote epai ya Docteur Paulin Mutombo moto asala yesu opération na big manager DJ Mbi Obama na banda napesi na Tour Eiffel wana epai Emmanuel Tikaya ya mère na nga Sandrine wana maître avocat. So meki na nga landi japonais. Wana maître avocat na tangeli yo. Emmanuel Tikaya. Maître Emmanuel Tikaya ovimbisi biso mutu. Nayebi biso deux fois te. Naza na bango ya makasi. Donc napesi ya mère Sandrine mpona kosukisa kaka napesi mbote pa vie na nga Bruno Lubika mbongo ya propre. Bana ye mbongo ya Mbongo ya salite salite ezalaka ezalaka te, ba vie alandi japonais. Nakobosana te ba changeaka makambo noki mais code ba changeaka te. Ya Vie na nga Willy Willy Musheni na pe ba mbota to esika azali. Vie na nga Dorta Dekana pe na bosani te masa na nga Alele masa na nga Alino de business. Alino de business na pesi ba mbota trop. Landi japonais soda d'espace na ya Wati Baswe. Merci. Nayaki yo yebi kaka makambo eza nango mais disque na biso bato ba comprendre landi japonais. Ba comprendre. Bilobela. Oyo santi kundanga na kunda yo. Awa chibaswe. Eke bana mabe yango ya mabe. Awa chibaswe. Le big manager. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était là avec Japonais. Eza na mawa ntina matanga kobeta bato baolela wana bato bazolela. En tout cas, c'est très important. Et laissez-nous vos commentaires. Ah. Et bah, j'aime na bino esalaka biso bien. Tokabwani na bino na esengo, toyebi ke bosepelaki na émission. Tikela biso commentaire kani na rappelaka bino, tokutana mikolo ekoya. Au revoir. Souf Bourada, napesi Souf Bourada bambota to esika azali, langue japonais, soda DSP, merci Charo, bambota to na yo.